Tobondela. Na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Molimo Santo. Papa biso lokele, papa ya lingana, papa lingela kontina na bino saka bule, Nzambe na nga, Nzambe na nga. Avant nabenga bino Nzambe, nasengi bolimbisi na bolimbisi. Pamba te banda toute la semaine papa tosali makambo papa esepelisi bino te papa, limbisa biso, limbisa biso. Ya mibale, Tata Nzambe, topesaka yo merci. Merci papa, toyalaki kokufa me na bolingo na yo papa obeli biso bambata molimo, tolamuki, toniati, tolobi, totali. Nzambe nanga na nguya na bino, tobisaka boye. Tata Nzambe, nyonso tokoloba, yo osalaki 7 jours, 6 jours tokoki kosala nyonso to tolingi, mais le septième jour papa ye ya yo. Yango omoni bana na yo basili komata papa po bakozwa bilia na yo papa. Nzambe na nga, toyaki na masala na pamba, tika ete papa oyo tokoyoka papa tosalela yango, tozwi yango papa sante, totola yango lobiko. Nzambe na nga, Nzambe na nga, mingi bana na yo nanu baya na nzela, nanu bakomi te papa. Yesa nzela mokuse tokokomisa bango papa. Nzambe na nga, nyonso tokokoloba na bino papa, yo moko papa oyebi. Mingi mpe balingaki kokoma esika oyo papa, mpe bakomi te mpona banzoto ya pasi. Bamisusu papa batrana na bakartier mosusu, batra yali te papa, ya pasi. Mais yo soki kokomisa biso papa. Merci, merci encore Seigneur pour tout ce que tu fais pour nous. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.